histoire du jour na liki na tv badocter ba infirmiere donc corps médical ya kinshasa baza mitema mabelay championne bazanga mawa mpo na bango liwo elobelaka bango eloko te bakoki kotala moto na bino azokufa kaka likolo ya 10l franc bah quoi yoko bomelabino mutu juste car après le look on <laughs> suivez l'histoire de jour juste après la publicité bon on bo, voyait aucun négimité maman besoin de baccord médical papa maman papa eh on lui nomme comme quoi yoko moko ok, la anniversaire moko la mariage na yo tout événement moko ya kafu kafou benga jupero sculture ato nga kanyo so ato nga kaba veste ato nga kaba robe mariage ato nga kaba ensemble yoko moko comme quoi les jours j'obène azwaka mesure même na téléfone atindaka partout dans le monde entier pria bien asololaka bien juperoscuture etongeli nde zosala différence juperoscutur sok atongeli elambo fandi na kati yo mokokamolo zondima toyo nga o to voisin ou voisine eza yo juperoscutur kimaki kaka juperosctur c'es ladiérn Bonjour, bonsoir, bonjour, bonsoir, ça dépend l'air à laquelle vous allez suivre la vôtre, la championne de la vie. qui n'a donné que la paix m'a en direct de la fête. Gros concours, on a pas sur Kine TV partout dans le monde d'ici que Et je dis bienvenue à ma nouvelle abonnée, sentez-vous à l'aise. Ici, c'est la famille, on parle de tout et de rien, sans oublier les sponsors officiels Kine TV. Mon vieux Benz, Benj, je l'emmène pour le 4 4 double pression et à suède. bana ya congo bana ya afrike bana ya monde antier mokili mobimba tambola na mokili mo omona mo mo makambo okota mayandi badocter ya kinshasa ba infirmiere corp médical nyonso tou eza na kinshasa wana bakoma komona vi ya motu n lokola loko biscuit vi ya motu ezalaka na, na, na valer te bakoki kotala oozokufa likolo ya 5da lioldo po yo ozanabongo te sikoyo obongosere oyo ya hypocriie oyo bosalaki wanampo wzaerya hpocris parce que vous avez quande eh, prois de sauver la vie de vie ndeko papa alobila hmpiojai suivi lémission dier esika bakenda koyiba mama wana iine rgei oui. biso papa na biso apikaki na hôpital o bakoma 24s24 24 na polyclinique arrivé laba yavepal medecin medecin ake kosala bustu esika mosusu kolo hopital kolo polyclinique ya kanisike te medecin aza na hôpital mei nzoka medecin aza esika mosusu la championa bozela azoy azoya na moto azoya na moto la championa tozela omoins 35 minut apart nano wana nanu aki an akei nano batoyo bayambaki papa bino bakolo papa oneti bopike krise boyebike te donc ici ilsaji ya temp me bango te bango te bainfirmie badokter bacorps médikal ya kinsasa ifo basala lisusu nini oyo ya kibomoto ata baza naki badiplome mai kibo moto ba ezozanga bango

là-bas encore c'est grave là champion la calamité si na kinchasa sont nous avons un bon malgré bas foot à ben infirmier ba docteur ou un accord médical il y a kinchasa malgré nous on a donc besoin mon bas patient on a des corps pour bas quitter mon tonabino malamo il faut ce infirmier vous penser quelque chose ou à combien vous pensez quelque chose pour à chaque fois bas ça la nini bas quitter mon comme il faut bas zanga mawa eh yo zo la aux accords médical à kinchasa ozolanda nga osalaka makambo abongo aprapres mosala oke kobondela oke prière okekoshase bademo oke koparla ba ko alang mabroko abroo njilinjis tondololiolso ma epongalapa m esila na mitema ya bato ndenge nini bino bozana mpona kosauve batvi ya bato ekomakolobela bino eloko te aleta koloba barwanda nde baoboma mboka rwanda nde azosala ndeko naye ndenge wana aretonmpe eh? eh? moto moko te nde abongisaka mboka biso nyoso tozanaesponabilitéyakobongisa mboka wana nakwe nayo bongisa na nzela y msala esika zliboniabo na yo ndeko papa alobiami la <laughs> nzambe papa na bisoko aye pe manan mobulute batya na bango ye na brancar wana la championa <laughs> po manu mutu oyo akobima nanu aya nanu kotala nanu bápesaka bino chambre eh? la championa wana likanisi te omoni li tellement émotion ezalaki ozoyeba te mai soki neti lelo makanisi efanda okobeta bato okoki kobeta bato ezolobela bange loko te la champione mbangu kuna pana bango bayebi kokima ngo te na urgence azotambola nayutuienete bato moo bazanga mawa toyebi te soki ezaabato ango ya iencenenmoobaabatoonalaiitoaua tango medecin azoya kosimba ye nt oyo boyeli biso, biso ebembe jétdilahampion sava m unr ditems mpo munganga mpenza ya atala ss de qui baoyo mosusu wana toyebite soki baza baaidsnen soki nini soki bainfirme bayaki andmeme batali bazwi tensio batali don ozomona kaka eloko moko yo ezosunga te na vi oyo okoki kosunga te na vi ya moto yango mboka oyo laampioneza pasi moto ko akoua andenge aosakana te bandeko biso papa na biso asala krise ya tensio ntango wana hopitale ya motombodi kembe ezalaki alepoke ezalaki sika bino mobobi bakongolais balulaka eloko sans koverifie tou babike te bakende na hopitale ya mutombodikembe papa asali krise papa na biso abota biso bakoma kuna na hopital ya uomboikembe ua eza te baza na groupe me mwayeba alimanta yango eza te mpo bato baza mingi te oyo bapesa nini wana biso na telefone ambulance ezalaki ni ambulance oben te eloko moko uben taxi nde ememaka papa je merapele pas sikoyo taxi o ambulance nazoyeba te bandeko efale sikoyo bakende na nini hopitale mosusu

bandeko papa ya baninga père soki ya 17 nfant mpona combien 100 aboti bana nabi papa tala nmero na ngai zwa nmero wana so bapesiyo mbongo te ngai nakopesa yo mbongo wana ozomona wana papa na biso tokoki toko jamai kotikaye na statin wana yo kende kaka soki olobi 1 tokopesa ode mais muto azosala nini azodiscute ayebi ke motu aza na kati kuna aza entre la vie e la mort na ntango wana sokabike te nga na kodemareteork babiloko ya ndegwana biso moko famina o tozala victime nango jecite je mme len motombo likembe hopital ya motombodikembe bakoma kuna na bapokocu ezalate donc cesa bandeko mpona koloba likambo papanaszoloba biso moko tozalavctime donk mutu oyo azokumba azoyoka ata mawa te bana kuna bayaya bazolela mpo bamona papa penza ndenge donc baforce ezotika ye bazomonabi te ngase bobakiseli ngai mbongo te nakopusa te nakokende te boyebi kliniki eza mosika fo so, bobakisela ngai epui wana ataisa biso eh?

Ngaina na yaki na bilamba yako la sa papa na biso mo boti. ya mama ya mamaye mo batamamamaye mo botikami ibi. C'est la bénédiction de l'éternel qui enrichit. Et a sa compagnie, ya kana eh, te. Mo ibi pa mbola ate. Tozo lo ke so yo yo ibi ko sala kango tika. La championne Grand frère. azalakina nzela nan zela y aéropo azo ya. Biso to kenda ki ba demansi nezala rakete. Bala ki sa papa ba soko et tout. bandeko a basi bazalaibad ibaa bezalai ba3 nakoti na biloko nyonso to basengaki emoniuverture na bilamba etu e papa ango ayoki bayaya bakomi koganga na nkombo ya nini ya grad frère oyo oh, autaki na interier achampion tozalaki ngai na uia io

bapesa biso losusu so panique na ndenge yakosakana te na miniti wana tobandi su koluka ndenge nini kolukela papa mo eloko akolata oza na likanisi te bato moko bacorps médical bazanga mawa malgré sa bazofuta bango bokopesa bango quelque chose mpo ninineti prim ya encouragemet beta sete boza bapandi sango bacorps médical akishasa mitema mabe mitema mabe bamonaka via ya moto eloko te

mmbongo so ezakotana bopito otalela champion no kolinga te beta ste boz bapanjango boza bapanjisango hmm? ba bamingangae eh? baminganga moto nyonso tuta so ndenge nini bino mtlo bnt mt omona bino vi ya mot mpona hmm? nini

Mouta cause la pini, Bon, yo munga yo infirmière. Pour simba mouton, il faut ba pesa ou non, prime d'encouragement. Vraiment, zamba y bala mouna binou. Moutou bomi na bela ou fakan ambe. Vraiment, tu kouta sima. C'était la vote la femme a plusieurs casquettes depuis la Suède. Bama solo mingi ko ka mouté ma passe. Pombo canabis, zamboka oyo, batou baibin zambe. Mais comportement d'habitude, yobo salaka. Vraiment, ils a passé. eza vraimen mpasi nzambe anasimba mitema na bino ekoma mabanga ekoma ya misuni mpo boye mpenza mwaya eza te boye mwaya eza te ntango ozokende na moto nao soki wapi tika e na maboka nzambe mpo kuna okende okutana na bato te me banyama vraimen bolimbisime nalingi bino ya trobaybai